za mpongo na liaka musu nyoyo na keseni na bandeke mususu ponga yoyo ngai na za mpongo ngaye na liaka musu nyoyo na keseni na bandeke mususu ponga yoyo Luke 17:30 Jean 14:12 Luke 17:30 Apocalypse 10 Nazampongo Gana utali kolo ya solo Olenge nanga ekeseni na bandeke mosusu e makasi nanga ya kopungwa eutaka na bilei ya lelo lelo oh mosuni oyo eza kotanga makila yango epesaka makasi na molimo mwanga ya solo liboso na bambonge mpe mipepe yango nde moboko na nga nazampongo naliaka mosuni oyo nakeseni na bandeke mosusu mponga yoyo nazampongo naliaka mosuni oyo ya solo nakeseni na bandeke mosusu mponga yoyo Luke 17:30 emoniseli oyo zomie Luke 17:30 Zachari 14:16 Ngai na uta na likolo e na misanda likolo likolo mingi koleka na boya kolia bilei oyo elala bilei alobi eleki nzambe asali nga ngolu ya koyamba sango na poka oyo bilaka ya ntango na ngai bilei ya solo oyo bomoto na ngai esengeli oma naza mpongo naliaka mosuni oyo keseni na bandeke mosusu ponga yoyo ngai naza mpongo ngaye naliaka mosuni oyo solo nakeseni na bandeke mosusu ponga yoyo Luke 17:30 Tu es dans la chair humaine Luke 17:30 La piscine de Bethesda Joël de 28 heures Ndeko teyangae Mimonise lizomi Yaka tosolola malaki amine Ndeko teyangae Omwana ya zoto yo
yanga konetwa nanga kasiye sanga sunye kotanga kama kela la divinité suprême de Jésus la viande fraîche chaude la viande fraîche chaude.